Bonjour et bonsoir, ça dépend ya heure oyo boza kolanda Dorcas Bolokoko en direct de Bolokoko officiel TV. Ça dépend ya babonne na ngai baye balingaka Dorcas Bolokoko, ngai mpe nalingaka bino tellement ya trop leo na naturel eh? Nayebisa bino mwasi kitoko heure moko azanga ni mpe bote bimani kabo. Merci beaucoup. Nzamba Lola Pambola Bino tout. Vous continuez toujours ko s'abonner na Bolokoko officiel TV. Nzamba Pambola Bino à bénir Bino. Batutu bana ba problème. Nzamba Lola pesa solution. Un grand merci à mon partenaire privé personnel Joseph Kamwanga Balobi, le PDG Bokulaka Joseph Kamwanga depuis Paris. Wana, merci à vous. Merci beaucoup à Champion Wadol, 1 million de fois Champion Wadol. Merci à Didier Mpiana, Tonton Stemay, pourquoi pas à François Mikobi, à Soumani Moussi Moukoulou Delilo, à Bertoni Kindele, merci à vous. Vous continuez toujours qu'on s'abonner. Non, linga ebo mona bo s'abonner et ça nga bien. Donc ebo mona ya bino dodo, bo s'abonner ba gaulois na ba gauloise, nalingi bino tellement que le bon Dieu vous bénisse, nzamba pambola bino partout bisika tout bozali, en tout cas toya bana Nzambe, yango tolinga kobanda toujours eloko na biso na nkombo ya Nzambe. Esalaka mpenza bien au lieu que peut-être toloba mwa mabe moko boye mpo oyo tobandaka tokóma mwa. Nzambe apambola bino. Merci na bato tu bozopesa nga confiance, bozolinga otika nga te, bozosoutenir nga, bozolanda nga partout nazalaka. Baoyo balandaki nga na Esha News Télévision, naza toujours kuna na Esha News Télévision, mais boyesi kolanda nga na Bolokoko officiel TV. Merci na bino vraiment. Bosabone, yango na osenga. Bato tu balingaka nga, balingaka monoko na nga. Bato tu balingaka mbe bango mpe ezala monene, me bolingaka yango. Donc bosabone massivement na Bolokoko officiel TV. Lelo toyolobela mpe moke Ferre Gola par rapport ya concert oyo eza kobetama na Abidjan le 13, le 12. Ferre Gola kozala wana. Bana tu ya Abidjan, boyemba Ferre Gola, maboko ya kofungwama. Et puis nazosenga plus na Bagaulois na Bagauloise oyo baza kuna, sensibilisation makasi. Bolobi ke Ferre Gola asali billet ya batombola, mais biso naki bagrand musicien, bino bomiki boklasa na bagrand musicien, basalaka, batekaka babillet na bango na MPC, eza tombola. Ere oteka billet na Orange Money, eza tombola. Ere oteka billet na Airtel Money, eza tombola. Donc eza mpe ke tombola, c'est tout à fait normal. Producteur oyo aproduire Ferre kuna na Abidjan, oyo aza na besoin Ferre abeta concert, soki alobi ke peut-être sur 10 000 billets, 2 000 billets, akotia 4 000 mpo na tombola wana, eza dépendre na producteur, eyo dépendre na Ferre Gola te. Wana eza biloko oyo il faut bato bozala nango na mutu. Gims abeta concert na Stade de France, atia soki mpe 5 000 billets na tombola. D'ailleurs atiaka yango na ndenge atiaka wana batombola kutu, c'est trop dur, na prix moko ya se mpo facilité bato barêvaka ye baya komona ye. C'est comme si Ferre Gola, soki producteur wana amoni ke il y a des gens oyo barêvaka Ferre Gola, bazala besoin bamona ye, atia babillet mosusu na tombola mpe facilité bato baya. Ferre Gola akooblige producteur wana te ke ngai naza danger te. Toyebisa bino ke Papa Herve azalaka simple, botia ya biso tembe. Papa Herve aza motu akipaka bato te, botia ya biso tembe. Ere tolobaka na bino, bomona lokwa tosala baventure arke, toloba na bino parce toyebi mutu wana. En tout cas faut bozala nango na mitu. Toyebi Ferre Gola, toyebi savoir faire ya Ferre Gola. En tout cas oyo eza kaka koyebisa Bagaulois na Bagauloise tout, concert ekobetama, vouloir ou pas. Lobaki pandémie, na rappele bino nini, nazotika koloba yango te. Soki pandémie wana ya corona eke tomboki lisusu na Afrique na biso wana, nde ekoki kopekisa Ferre Gola abeta concert. Mais soki pandémie eza te, donc na ngai na bino totia yango na mutu, concert ya le 13, le 12 ezali, et puis ekobetama. Toyebi ke bazobanga Ferre Gola parce que bayebi ke Ferre Gola asala baplein koleka bango, bayebi ke Ferre Gola abeta makambo bien. Ferre Gola aza moto oyo kolamusa rumba oyo Papa Wemba yaka akufaki na Abidjan, rumba na biso mpe ekufaki. Donc Ferre azala moteur oya kolamusa rumba na biso. Donc bandeko tout oyo Bagaulois, Bagaulois na Bagauloise tout, sensibilisation esala biso bien. Et puis ber babiso oyo, soki Nzambe asungi, ere tokoya mpe tomonaka oui, mosala mpe tosalaki ya kolobela, tomoni ke sensibilisation, bato baye ebele. Wana eza juste mpona korappeler bato tu balingaka Ferre Gola. Et puis toyoki koloba na oyo eza départ ya Ruth Nzele. Ruth Nzele aza musicien ya musicienne plutôt, parce que c'est une fille, eh, tokontoke na race na rangée ya basi, aza ya liboso talongwa na kati ya bamouvement. Combien de personnes oyo balongwa na mouvement Ferre badéstabilisa Ferre te? Ferre ayaka, Ferre atikala aka Ferre. Harmonie eya te, harmonie ezeya na makambo nango, eya na succès nango. Donc moto akoya te mpo changer Ferre Gola, to moto akoya te mpo alongola Ferre Gola, aza te. Donc départ ya Riti Nzele esali biso ni chaud ni froid. Akende na ye lokola ye alingi asala mouvement na ye, to alingi peut-être akende koembrasse orchestre mosusu, to boya te, eza carrière na ye, eza ye nde moto alingi. Tokangaki ye te, eza moto na moto azalaka na époque na ye, na série na ye. Yo soki omoni ke bon, lero epo nayebi ngai neti ngai vraiment vérité, vraiment bagolo ngai nakosala bino, toyebela bino vérité. Rit Nzele so asali départ na ye ya jet set, eza mpona Dupidi. Donc ye alingaki Dupidi abwaka te, or que Dupidi mpe awumeli na mouvement, abwakaka bien, aza vrai animateur. Papa Herve atali ke non, garçon aza vrai animateur te, il faut mpe abwaka. Sikoyo pourquoi yo Rit Nzele oyoka motema mpasi? Tosouhaite oyo ba bonne chance, réussite malamu na oyo poni, kende bien, toza famille oyo deja oloni na jet set, obwakela biso mpe babiloko ya bien. Bazalaka kaka boye boye, bana nguba kaka boye boye. Donc eningisa mpe esala biso bien, toza na problème na yo te. Toboyi nde mutu alongwa na jet set mpo abanda ofinga Papa Herve, wana nde tozolinga te. Longwa na yo, garde silence, kende osala makambo na yo, yango nde toza nango plus besoin. Toboyi ke yo oleki na télévision, olongwe na mouvement. C'est comme Jani Pacha. Jani Pacha ozalaki moto ofere abandaki vraiment kosunga mpo na oyemba. Jani Pacha leo tilo boye boyemba te, mpo yo soki oza bando orisi te motu bavoyage, parce que ezali te motu na beauté na yo wa lokola oloba nango Héritier Watanabe, pot de fleur. Donc odekoraka na yo podium, parce que na oyemba leo tilobi, yo moko conscience no oyebi ke oza na voix te. Preuve ani olongo bafere osali mpe mwa yo te, esimba te. Donc Jani Pacha, to respecte Fere Gola, esala biso bien, noki te okoma esika Vasco akomi. Vasco mpe moto akangisi ye Fere Gola te, wana na orappeler na bato bagaulois, bato tu balingaka Papa Herve. Vasco moto akangisi ye Papa Herve te. Vasco aza arrêté na bafanatique ya Fere Gola, non Fere Gola. Neti ngai nini aza beso, namoni kolezaka Fere Gola makasi na mbongo na wana kokangiso eya logique.